Oyo pona ba konti elobela bino quelque chose ti le loba dozo continuer ko lia mapa foutu ezo sala sikisa ko sakana te mais ça déjà mapa ya mabe. Tozali na commune ya Limete na quartier Kingabwa précisément na route poids lourd liboso ya BAT awa ndeko bokondi mate mapa oyo babengaka mapa ya futi ezali na impact ya kosakana te awa déjà balonga prix de vente mapa ya futi ezali mapa ya mabe oyo erata fermentation veut dire mapa oyo ebela malamu te eteka makami bale na 250 francs moko na 150 francs pe ya ndambu na 100 francs yoka ba mama batekaka yango ne bakomunike soki awa ni bafuti eteka mite bati mwaye bavivate ata kutu nzala yango ndeko balobaka la sante na pas de prix esengeli olia biloko ate ezali mukie kasi ezala na bakondition hygiénique ya malamu boye te banzinzi et en plus ezali koteka mana mabele esika bamikrobe ebele ezwaka naissance e ya nini